Bienvenue mesdames et messieurs à ce nouveau numéro de votre magazine ActuBuzz. Tous les plaisirs pour moi de vous savoir nombreux en train de nous suivre. Nous allons aujourd'hui nous focaliser autour de trois principaux sujets. On va aborder la plainte déposée contre Kalev Mouton, ancien patron de l'Agence nationale des renseignements. Il est accusé de torture, menaces, et la plainte a été déposée par Christopher Ngoï qui a été aussi arrêté en 2015 lors des manifestations contre la révision, plutôt contre la loi électorale. Il a passé environ plus d'une année en prison avant d'être libéré en 2016. Il a été d'abord placé au cachot de l'ANR. C'est donc lui qui a saisi la justice contre Kalev Mouton. Nous allons donc suivre de près ces dossiers et savoir ce qui va découler. Et on va aussi aborder la question de l'union sacrée. Les négociations bloquent Jean-Pierre Bemba, Moïse Katumbi qui a d'ailleurs regagné Lubumbashi depuis hier, je crois. On accuse Jean-Marc Abound, selon certaines indiscrétions, de privilégier Bati Lukwebo et en même temps, selon certaines indiscrétions, Jean-Pierre Bemba et Moïse Katumbi ne seraient pas d'accord avec l'attitude prise par Bati Lukwebo. On lui reproche de se comporter en premier ministrable. On va donc tenter de décortiquer toutes ces questions et puis on va chuter, on va peut-être commencer par là avec l'attaque qui a eu lieu hier au niveau de l'Ituri. On dénombre 46 morts, une attaque attribuée au rebelle ADF Nalou, une attaque de trop, une énième attaque. On va enregistrer encore pas mal de morts. On va donc tenter de décortiquer cette question au cours de cette émission avec celui que nous appelons très affectueusement arbitre du peuple, Molobeli, Mwanamboka Daniel Kabea Ilunga Mbote. Mbote Ndeko Hervé. Kanga bango. Bakanga banani. Ba miyibi nyonso ya 18 ans na ba o ya 2 ans. Bazana bino. Ba okanga ba. Bakomi na bino. No monite ba o ba yaki o monite que quand même ba o tu récupérer bango awa rapport mapping. Bokomi famille moko. Banani. Na ba miyibi ofinga. Bazanga nde soni Ndeko Hervé. Bokomi famille moko. Bazanga soni. Bobuka bola vision moko. To a vision moko te bango ba o tu ko fela mobali na bango mais soni oyo okufeli mobali, hein? Okufeli mobali, pas même mobali a sali ata 30 jours te otelemi, ozozanga ata soni te, na soni na mafiji nyonso wana na zoto, hein? Oleba chokola yo, famille ba peso ata nini mususu, yo otelemi kaka na soni wana ozoluka mobali mususu. Alors, pendant que bino bolo bela mamba, union sacrée awa na Ituri bande kwa kufili susu 46 personnes, ba pygmée, ba mama, bana. Selon la société civile locale, il y a Ituri, Balobi, bilan les années provisoires. Plutôt Batebele va porter disparu, Bazoki Makasi. Alors finalement, question, il y a insécurité dans le Bokanabiso. Chef de l'État promet Tabiso qui a été état-major à niveau à Nord Kivu, Tilelo, promet soit les atténués. Et pendant ce temps, nous allons continuer à enregistrer, Bakaya, mort, Bande Kouazo, Koufal. Finalement, solution nini, ou jusque quand au Bandar, les Lara, Bande Konabiso. Merci Ndeko Hervé, d'abord merci na invitation na yo, na plateau na yo, pe na émission oyo. Merci pe na balandi nyonso oyo balingaka émission oyo te balandaka pe biso o pe balingaka arbitre ya peuple na ba o balingaka ngai te. Mais ngai na lingi bino mingi tango to yaka boye lingi ko lakisa te ke to leki bino na mayele elingi ko lakisa ke to solo la kamaye matali mboka na biso nde to yaka ko kabola yango. Yango wana atozali mosika. Mais biso quand même toza sur le terrain, oignon to salaka et puis ça quand même moi implice na baye politique ba o ba pona ko sala un peu politique to chaka bango mo pression pour être que baye ba que peuple azali à côté lem ya wana azali ko remercier bino bato yo bolanda ka penga na batoli na ba conseil na kokaki ko zongisela Ndeko Hervé Mutuna sans avoir ko honorer binote ba congolais na biso pe ko souhaiter mes condoléances na ba famille nyonso oyo bato bazali ko kufela bato na niveau ya est mobimba uto na Ituri bazali ko souhaiter bango mes condoléances puisque bazali eza lokola kiteni moko ya nzoto na ngai ezali kobela koyoka ndenge bandeko na nga bazali kokufa epe sangai pasi pe mawa tant tozali komona ole bato ba réfléchir ndenge bato bazali kokufa kuna baye politique bazali kotala wana te mais bazali kotala intérêt ya keno bachanga premier ministre basala boy omona kaki bolingo ezate yango wana moni tozali kosenga toujours na nzambo ya likolo yende molobeli ya bato yende asungaka bato
Nzambe apesa toujours Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo makasi ya koyeba ke ye moto apesi pouvoir ye moto pe akokamba de façon que ameka ko tcha fin na babitumba we ezali. Justement, en parlant de Félix Tshisekedi, le président Salabi fait même promesse que s'il s'agit même de pesa vinae pour que paix écoute à la partie est, il y a beaucoup de choses mais jusqu'à ce jour, Fachi déjà 2 ans au pouvoir, mais on doit continuer à pouvoir. Est-ce que ça faiblesse est armée? Donc politique n'est pas fragile, pour assurer sécurité sur toute l'étendue du pays. Merci Ndeko Hervé, toko tapé na kati ndengo lobi wana, na zong sela yo penza biano, à travers Motuno Tuningai. Ndeko Hervé, il faut comprendre que bitumbo ezalaka na est, eza ba homme politique o bavandi na niveau ya Kinshasa. Eza ba général o bavandi na niveau ya Kinshasa. Ozali komona général avandi awo, azana banda kusoki 20, mituka soki 30. Mais azana groupe ya ba rebelle na est. Okomona homme politique azo yawa na plateau ba vandi awa na kazak moko ya bien azolo ba français kitoko njoka azana ba rebelle na est. Le problème ezali ki mokonzi ya mboka azana souci ya bandeko na biso nyonso bazana est pe pona kosilisa fin ya bitumba. Mais sikoyo na analyse ya oya ngai ya koyeba na ngai ya moke koyeba na ngai ya ba villageois moke ezali kolakisa ete bandeko wana bamoni ke Félix aye kotia fin na misala na biso tozalaki kozwela mbongo uto na ba affaire nyonso tozalaki kosala ya koteka ba coltan koteka ba or na niveau ya est. Siko tosala nini? Il faut tosala siko démonstration ya suka na iba ya ngai ya suka uto na sala massacre ya suka. Mais sikoyo bango bakanisi ke baosala biloko wana lokola na tangu ya Kabila azalaki soki batie pression makasi babomi abengi bango na table basali négociation bakoti bango na armée bakoti bango na armée omoni babendi ata ba tête na bango wana moni babengisi bango na niveau ya Kinshasa okoyoka ba nommé général bapesie misolo bapesie mapango omona po atika. Mais si koyo avec Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo eza bongo te Félix alingi négociation à marque wana te eza bongo te mais 2 ans déjà au pouvoir ti siko kimi eza caractère Ndeko Hervé Félix alingi négociation wana te Félix alobi boyi bandeko baza na kati ya zamba soki ezali bandeko na biso ba congolais bakomi na zamba bakomi ba rebelle puisque soki oyoki na dossier oyo uti ko poser awa tala na niveau ya est okomona bato babimi na zamba o baza ba rebelle mais okomona bango balobi non toza ba congolais biso tozwaki manduki pona kokota na zamba to benga na mungunu azalaki koboma bandeko na biso na est yango wana tokotaki zamba etonakanga makasi komona moto azoloba pe lingala na teni ya FARDC na nzoto akoyebi soki tenga naza rebelle te nazalaki kobundisa munguna banda bato wana basala batroupe na batroupe wana basi babengana bango na combien de fois. Bon, le problème na biso ezali ki l'air mokonzi ya mboka alobi ke blocage ezalaki na ba secteur nyonso. Ndeko Hervé, je t'assure que blocage ezalaki na makambo nyonso puisque nalingi ko démontrer yo blocage. Ministre ya défense azana Emengo Imukena awuti na FCC toki azana Lubumbashi kuna pa Kabila alors ke bandeko bazokufa kuna ndena nazo ko démontrer siko blocage na yebisa yo ke Félix azana volonté ya kosunga bandeko na biso nyonso ya est siko batu oyo bakomisaki est lokole bilanga na bango uto entreprise na bango siko bamoni ke tozo suka siko fo siko bango nyonso batelema babimisa manduki na bango bakundaki na mabele po ete ke ba démontrer basa lokola kolengisa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mais eza bongo te Emengo Imukena souci nini akoko zala na yango ke Félix asisa bitumba ya est akoko sepela te eza toujours continuité ya Kabila yango no monaki Félix akendaki na Lumbango pona koboya coalition entre FCC Kashi puisque amoni ke naza na premier ministre o uti na ngambo ya FCC ministre ya défense o uti na ngambo ya FCC comment ngai nazali kobunda ke bandeko bazwa kimia na ngambo ya est mais kimia wana ezomona na te pona c'est que mi musala oyo ministre ya défense azali kosala ezali normal te yango no moni bachie kimbi bachie foi na kati ya ministère wana ya défense balobi lunkamba zoko kate
na bande na famille na nyonso bazana yango na sima gouvernement na nyonso mobimba ezali zéro ndeko wa RV yango nazali ko démontrer ko loba non mokonzi ya mboka azadara de la nation premier citoyen congolais de fait bandeko na biso bazali kokufa na ngambo ya est ezali kopesa biso pasi bandeko na baza ba congolais bana droit ya kozala pe na kimia baza na droit ya kovivre pe bonheur na kati ya est puisque bango nde bazali kokufa bazokufa pe bazali ata na minere wana te bazali ata na ba or wana te bazali ya kobomba bango kutu bazolona kutu bilanga. Très bien. Mais si koyo bato bazoya kobomba bango ce sont les individus otozana bango bazola kisa biso ke bazali ba congolais bazali ba général bazali ba homme politique njoka casquette na bango bazali ba rebelle ya minene lelo bazoya na union sacrée tant bazokota na union sacrée bango bazokanisa ke obomi bato lelo kuna na est ba protéger na union sacrée. Très bien. Alors lelo ils a établi noir sur blanc dans le rapport rebelle que armée na biso infiltré ba officier armée na biso ba collaborer na ba rebelle wana de quand même pendant sous Kabila général moko azaki trempé na makamba ya kopesa mindu qui a pas ba rebelle parce que pendant un moment donné et puis par après à zongi ba pomper sous grade. Alors les lots bino bo vanter justice indépendance. Pourquoi ne pas vous focaliser sur ba différents rapports wana bo exhumer yango bo tchama boko sur ba officier armé bo yebani clairement que ba collaborer na ba rebelle. Merci Ndeko Hervé. Compétence, il y a justice na biso ekomi indépendant. Eza bien. Mais si koyo armée ou to justice na biso, il faut ezwa élan. Il y a koyeba ko sala musala bien avant. Ne faut pas poser la que au chef de l'état lobi non. Bango moko pe bakoko banda. Mais le problème de tozali ko lobeleza ki au monique de tozali ko senga chef de l'état, musale sale manalumbangu ba nommé premier ministre gouvernement ya kala et quoi ya ba nommé ministre ya défense ya sika ba nommé ministre ya justice ya sika pour être que tout le monde musale salema ba fongola ba dossier ya ba faux généraux ba fongola ba dossier ya ba ancien rebelle talanet France a outiko sauter les biso premier alors que si incompétence ya nini ya justice na biso congolais tala ba outiko récupérer Roger Lumbala eza musala biso tokoko banda tozana bato ebele oyo ba détruire mboko oyo ba détruire batikali bazolala pongi bazana ti lelo bazao mabumu ya kovimba bilongi na bango bayaki bilongi lokola ya banyama zamba me bakomi bilongi onjire bango nde balalaka na kati ya klime banamukaka na klima sabiete mais mon enfant dia ono ba français ki to njoka rebelle ya kosakana te rebelle stratège aza ko benga butu batindi 22000 soldats lelo batindi 10000 bokima wana bozala boy bato tozana bango na kati ya très bien tu évolué tu ozoa plainte contre Kalev Mouton ancien patron ANER makambo belé et belé ils ont reposé sur la découvert OK na ngana lomba torture na sukisa dossier oya barme rapidement ngai nazali ko yebisa ba général nyonso boyo kangai général oyo azali sima ya ba rebelle o bazali koboma bandeko na biso na niveau ya est homme politique nyonso o azali sima ya ba congolais na biso bazali kokufa na Ituri alobi ke bato ya Ituri bakoko lia te bakoko mela te est ezala kaka na kolela babomaka bango koleka banyama ngai naza koyebisa bino lelo ndenge bozali soki bozolanda ngai nayebisi bino ke lelo nazopesa bino sanction ya carton rouge ndenge napesa bino carton rouge boy etikali état de droit elanda bino trop c'est trop tolimbisi bino trop mais boza koyoka te bawo bazokufa wana baza bandeko na biso ekosala biso passe Félix ayaki mpona changement Félix ayaki te mpona kosala na bino likopa mpo bobanda koboma bandeko na biso ekosala biso passe trop c'est trop. Trop c'est trop bon eza ya bino te quand même boza ba étranger boye awa mais bokomi ko embrouiller biso yango nazali ko yebisa bino ke lelo esukela bino ekanga bino ekwisa bino bisika bozali na ba stratégie na bino ebimela na poisse. Très bien. C'est porté ngande ko refaire yanga système plainte contre Kalev Mouton ancien patron de ANER Niro Christopher on a porté plainte pour la torture mambo belé alors juste finalement Kalev Mouton sous Kabila asali mambo ndenge na ndenge iso bakanyo ANER ezaki lokola momuroir so bazuyo OK kuna ya robima vous a affaibli ba malade dans ba condition mabe alors lelo est-ce que justice est dans la fête
pour na batu nyonso oyo baba victime ya ba méthode ya Kalev Mouton. Merci Ndeko Hervé. Oyebi Kalev il faut répondre na ba acte na ye nyonso. Bande ko na biso nyonso moni lelo libanda na poto baza ko nyoko mata na ba Afrique du Sud, ata na Brazza, ata na Cameroun, ata na Angola, bakima patron Kalev Moutonge. Biso to kanisa ki lelo ba benga ka muntu patron, njoka azala ka patron ata ya entreprise songolo, akoko zala patron ya jama, uto patron ya makayabu wo bateka kana wenze, uto patron ya basavo. Mais oyo patron ya ba criminel, patron ya enlèvement, patron Kalev, yoka na lukombwana, patron azalaki patron ya nini? Ya Aner. Patron ya Aner wana, ngai na kota Aner Ndeko Hervé. Lelo ndenge basali kosenga wana balubike, mutu nyonso aza na besoin oyo ayebike batortire ye. Nakokende mpe na oyo ya ngai. Kalev atortiranga. Kalev ozomona wana. Bazalaki na mituka na bango. Baolanda otosima sima ko. Mituka wana balatisi bato bakakule. Okomona bato bilongi te, bakokoti na mutuka wana okomona na reza lokola na chambre na kati. Bakota mbuso Kinshasa butu mobimba. Kuna bakovandisa yo boye. Bache yo matrake ya courant enzoto. Bako propose ye nyonso. Kwete kolo bakaka makambo ya lukuta. Kalev aza responsable a chaka batu na ye na ba réseau na Kinshasa. Soki baboni o lati kaka un polo ya parti politique ata ya MLC. Ata ya IDPS, il faut bakanga. Bazuyo téléphone maboko na image ya Kabila bakangi yo. Soki bazuyo na téléphone bakuti kaka photo ya Tshisekedi na kati. Yebake osuki. Bakangi bato ebele awa na ba événement ya kamwe na ensemble. Batebele ba limwa kaka boye. Bakangi bato ebele na combat ya kamwe na ensemble. Bato wana ba mususu tinelo bazala kati ya boloko sous ordre ya monsieur Kalev. Ebele pe porté disparu, ya place bakende. Misusu toyebaka te. Nazana ndeko na moko ya combattant ya IDPS. Bazwa ye na Kingasani ya suka na balabala ya Mobutu. Tilelo papa wana kenda ndeko Hervé. Toyebaka kote akenda te. Tozana ba coordonnées, tozana makambo nyonso. Kalev il faut répondre na acte. Kalev lelo atiki je koko mulumba na ba cicatrice na nzoto. Da Frank Diongo. Kalev lelo atiki ndeko je koko wana na remo ko za kotoboka. Lelo je koko mulumba za na lolenge ya kovanda kitoko te. Akomi moumbu ya hôpital na poto. Ndeko Frank Diongo ba garde na ye. Amona pasi babeta ba ministère makila. Ba garde ni babuka bango maboko. Kalev, il faut répondre. Kalev akanga ba Jekobeya. Kalev, il faut répondre. Kalev tout puissant. En dehors ya Kabila tozalaki na patron. Oto bengi yende ili susu baki selaye Kalev. Il faut répondre na ba acte na ye. Kalev aza muntu akoko lia fufuna kimye te. Leo bazalaki koloba ke tozo respecter droit de l'homme te. Ezalaki a cause ya Kalev. Kalev nde mutu azalaki kofinga droit de l'homme. Azoloba Kongo eza ya droit de l'homme te. Papa wana kotala ye misu na ye wana. Misu ya misala mabe. Et pire encore, mutu azalaki chef ya Aner au fond dans la devoir ya réserve, mais tout le monde une fois à Longwe pour l'obtenir ya FCC va bêter le Kabila, ba déclaration, ba marche FCC ça doit participer, comme menacer Batou. Kalev asuki. Kalev akomi kovanda na kinga kati. Kalev akomi kovanda na kinga kati Ndeko Hervé. Ah bon? Bato ebele basundora bandako na bango bakomi kovanda na kinga kati. Avant Kabila kenda yebisi bango papa bokanga bifundu na bino bobimawa na kinga kati. Ngai mukolo kinga kati nazali kokende. Mais c'est Kalev akangi bagage na yende azongi na ndako. Kalev atanto kobima na ba frontière ebele. Akoki kobima te bayebisi yo vandawa. Mais c'est Kalev doit répondre. Na ba acte na ye nyonso asali ba congolais. Na landi témoignage ya Christopher Ngoïtan a déposé plainte à lobby. Tant bakangi ye. Ba tchena moi cellule mo ya mutie mulili. Bazolala na mabele na bana mikie na kati et il était contraint
il y a aussi besoin de nyonso devant bana wana miki tel degré à humiliation. Est-ce que Kalev ne fût que par beauté et démocratie, ton honneur et la justice, ton amour se confiant. Est-ce que tu as beaucoup sur Kalev? Est-ce que Kalev Koutou Kalev ba ki mo démocratie ba tu nyonso Kabila azalaki na bango koko yebisa bango beauté et démocratie hein ba yebaki makambo wana te soki yotangela bango mo démocratie ngai oyo naza inspecteur ya droit de l'homme ndengo moni ngai boyi mais okokoma boye sika moko boye bimisi carte makaro international olakisi mutu bayebisi ozana nyanga la katenge balebi makuna longo na droit de l'homme ezalaka awa na inspecteur ya droit de l'homme quel droit de l'homme kendo somba nango makayabu na wenze bato wana ozomona Kalev baza na place bazalaki nango lisusu na ANR na bango wana bakokotisa yo balakisi yo mai fleuve wana ozomona yango boyi okepe mbe na bafleuve wana ozomona makila Kalev kotana elongi ya Kalev okomona motema mabe Judas Iscariote Kalev Judas Iscariote Kalev il faut bakanga ye merci lokola bakeli kofunde na 4e puisque 4e ringa na benga kayango parquet sans pitié so koti kuna bavambuli yo mbala moko baketisi yo na makala Kalev akende kondima soka za mobali akende kuna mais lera kokende kondima nda komona siko ba plainte ebele ba Jean-Claude Miyambo bavie nanga bakulutu wana bayewanga ba Jean Bertin wanga bamona passe patata wana osali komona coup de chapeau merci makasi na Christophe Ngoyi papa na ngai peuple bazali sima na yo il faut Kalev à répondre na ba acte na ye nyonso Kalev il faut li banzen etela ayoka pende biso tozalaki koyoka Kalev il faut bango yeba ko tshaya na makala te soki basambisi ye monsieur Kalev ba tshaya na makala te ba tshaya balukele buloko moko boye wangenga angenga wana ya se ya mabele kwa yoko place ya kozala ezala pe mulili ngombe yango Kalev azalaki kolandela tshaki ba service na nyonso ndenge tozali kosala na émission boye bato bazolanda émission nanu to solliciter bazelo libanda ba Tokyo omoni lelo makambo échanger makambo échanger tant tozolo ba ke fatia ye na changement tokoki kobeta masolo te fo bandeko ba quand même bandima tant tozali koloba bazoboma bandeko na biso na est bato bazoyoka te mais mokolo bakotya muntu maboko balobeke yo ozalaki kobomisa bato na est nde bakoloba état de droit yango oyo ekomi acharnement acharnement on ne peut pas nous intimider abima lisusu na nzela Kalev aya kosala marche te aloba on ne peut pas nous intimider azwa telefone abenga yembe yayebiseke bake kofunda nga na parke nga na koyebisa procureur ya 4e miri monsieur Kalwila yeba ke peuple congolais bafongoli misu na dossier wana bapesi yo okoko sala erreur te bengele biso type wana un monsieur là Judas Iscariote monsieur Kalev patron ya enlèvement patron ya masumu ya Congo monto à détruire démocratie. Est-ce que nyoso bazo décrier par rapport à passage à Kalev Mouton na tête ya ANR, est-ce que vous avez une initiative personnelle to main noir moko politique ezaki na likolo ya makambo sur ndosala te mosala zalaki kosa omoni quand même ndenge otozali kosala émission boyi naza cadre na kati ya niveau ya IDPS mais tango nazali kolobawa il faut na respecter G ya parti na ngai lobi soki o matina media ko beta makambo boyi te il faut loba boyi bon l'air yo batie yo koza patron ya ANR bazali ko pression injonction na chef na yo ancien chef na ye monsieur Kabila l'air bazali ko funda bafundi monsieur Kalev si bakotuna yede mayo osali nani azali ko yeso sala boyi soki atangi pe Kabila koya mais soki ye moko mais soda ye moko lo bakanini soda ko exécuter ordre ma donné te ozo tambola na mo continuer na arme na simalobi beta monto masas obet non ata Kabila azali ko yebisa asala bongo ya ko ko sa aba ko yebisa non mokonzi quand même bato baza ba peuple congolais na ko sala boite okomona ndenge papa wana ndenge na zolo baboy tension ekomi ko mataye
nayoki bato ya quartier na yo wana babengi ngai lo balobi arbitre ndenge tozoloba boye tomoni baye kozwa nani Kalev bakei na ye tension ekiti na 0 nanu bazwi ye na parke te na basambisi ete matama ekomi kokweye boye azoyoka bibotu akosentir alors akoyoka Kalev aza sous sanction ya Union européenne a voyagé lisusu te je crois États-Unis pe ba sanctionner et na Congo na kati déjà ba plainte ba belé alors finalement suite ya vie ya Kalev ozalani suite na ye faut sukela na boloko Kalev il faut samba na ba congolais ba kota mabele Kalev nalani ba témoignage ba prisonnier belé balobi ba méthode na yida ko ya na butu pe na boye ba bimission na cellule na yo ba torturer yo pe bazongisi musala na ye kombo na ye patron torture yo Judas Iscarioto mokonzi ya torture monsieur Kalev place na ye za boloko ya se ya mabele nde vi na ye kosilela kuna kabila Kalev aza moto akoko yoka mpepe ya libanda te poto ndimake te état de droit ya solo ezali na mboko il faut Kalev a répondre na baacte ndeko Hervé Union sacrée tomoni Moïse Katumbi oa na Kinshasa awa pour la négociation par rapport à gouvernement Oezoya élection il y a bureau définitif Assemblée nationale à Zongi Lubumbashi Jean-Pierre Bemba certainement dans la Kinshasa il semble que la négociation est bloquée bozo koka ko accorder ba violente ndé ba loba en français alors finalement qu'est-ce qui bloque na kati ya négociation merci ndeko Hervé toyebisa bayimbo ka bato bazali kolanda biso d'abord monto aza na vision ya union sacrée zali Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo en dehors na ye monto mususu azate en dehors na ye monto mususu azate Félix azalaki président ya un parti politique IDPS du fait ba congolais ba voter ye a commis automatiquement président ya ba congolais azali sous président ya IDPS te yangwana wala tika IDPS vide a eu pouvoir na ya tiki yango na maboko ya Jean-Marc Kabundi 520 giga alobi zwa ngai nazali sous président ya eloko na binote ba yimboka ba poninga na salela bango musala ya mboka OK biso na cadre na biso ya parti ya IDPS pour na lingi ko répondre na eloko bolobi o Jean-Marc Kabundi non totikali tozo sala musala na biso en tant que parti politique toza wana ba cellulaire ba sectionnaire ba fédéral ba secrétaire nationaux tozu ya rapport na biso to pesi na président ayi voilà ya biso vision ya ngoyo na likambo mokonzi ya mboka azali kosala ye akumbi yango akokende pe kopesa tata mokonzi rapport net président ya parti politique en tant que ya IDPS apesi alobi non voilà na biso parti tomoni pe boy parti wana siko ekeseni na ba parti nyonso politique IDPS siko pona nini ba keseni na ba parti politique nyonso wana puisque biso tozali parti présidentiel parti au pouvoir c'est que échec ya Félix Tshilombo ekokwele biso nyonso na IDPS c'est que bato baza kolala te na kimia ndenge bazali koboma bato na est te boy courant ezali komona na te mai ezali te kolia ezate ya malonga c'est que biso nde tozali kolala na pasi wana yango nini photo multiplier makanisi ya koyebisa tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo voilà il faut ezala boy pour na place oyo toko kosala boy mais soki Jean-Marc Kabundi azokende na ba proposition na ye ko proposer pe tata mokonzi akotikala pe ko réfléchir kotala ke biloko ba yebisi ngai na sala lolenge nini azali na ba conseiller na ye azali na cabinet na ye nyonso mobimba ba ye pe akotala ako réfléchir mais comment bato mususu bakoko ya soki ozali ali oto ye na union sacrée ni Moïse Katumbi ni Jean-Pierre Mbemba soko ye okoyoka proposition ya Jean-Marc Kabundi ko soit yo à propos ya nini non déjà biloko lokuta bato balingi ko tambola na yango alors baza ko accuser bino UDPS bon mi ko se comporter le rappel perdre bon bon ko étouffer bato mususu bino bozwa nyonso bo centraliser nyonso autour na to étouffer moto te soko yoki Jean-Marc Kabundi alobi teke na kozala premier ministre Jean-Marc Kabundi abimisi moto ya IDPS te non Jean-Marc Kabundi bazali ko accuser que non aza ko soutenir Bahati nde loko bazali ko accuser mais nini ezo démontrer biso que azali ko soutenir Bahati est-ce que ko soutenir pe Bahati eza mabe non ngana ko yebisa bandeko na biso quel que soit Jean-Pierre Mbemba quel que soit Moïse Katumbi vie Bahati bazala na kimia bango nyonso baye ko s'adhérer na vision ya tata mokonzi wa ekolo o azali na rapport ya kopesa peuple congolais na
2023. Mais muntu oyo na vision na yete. Muntu nyonso il faut kota na idée ya tata mokonzi. Peut-être que 2023 a réussir. Sauf que muntu nyonso akoya na lolenge ya échec ya ko faire ya échec to kondima yango. Alors bandi comme sous baza balobi union sacrée za coquille vide. Bozo n'importe qui et n'importe comment total ndati lambert mena cette déclaration qui est azana union sacrée certes mais en même temps muté maneza na FCC et pendant ce temps matata pour nyazo alobi union sacrée ils ont s'apparenter na FCC bis. Est-ce que bozo banga ti beaucoup ya to boza infiltrer les na kati ya union sacrée wana? Merci ndeko Hervé. Na kupesa exemple ya moke. Oyebi mutu soki akufeli mobali. Azalaka na bikili fo babongisa ye bien na famille na ye. Hein? Ba libérer na famille wana akende aya na famille musu bakoko bale pa mobali musu. Mais loko yo sala ngai pa sezaline. Kotala lolenge FCC uti kokufa kaka sikoyo. Bakufeli mobali na bango Kabila. Mais sikoyo basi wana na bututu wana batu nyonso bazoya na union sacrée ba uti FCC bazana bututu baye na union sacrée. Tango baye du fait babongisi bango te côté ba uti baza lokola batu bazana bikila na nzoto. Bikila wana esala lolenge mususu ya kotika mwasi mususu na biloba loba lokola muntu azobela lokola muntu azana liboma yango tolobi il faut babongisa bango balongola bango bututu wana po balobaka biloko ya kitoko biso pe avant to bala mwasi ya marque wana faut kotala yeke est-ce que l'air akofelaki mobali babongisaki ye bien soki na bali ye na kovanda na ye na kimia akoko botela ngai na akoya kolia ngai pete. Bandi comme ça, union sacrée comme union sucrée parce que gâteau n'est qu'abola monakati wana. Ce sont des jaloux basé belé. O balobaki ide wana ko simbate. Bato FCC wana nde ba noma biso ba kombo belé. Consultation ba pesango ba kombo belé. Sikoyo banguna bazali nde muke. Bato basi baye na loboko ya Nzambe côté Félix Antoine Tshisekedi bazande belé. Yango tolobi to kobanga bando kiteti na suka. Très bien. Bato il faut batika motema mabe bayeba ke Congo eza ya ba Congolais pe bazo mériter pe sengo ba vivre. Toi on a besoin de vivre ba théâtre té. Toi on a besoin de vivre bonheur. Le nom Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a ko diriger biso to komika na 2023 wana olobi o monika olobi nazo pema na ko continuer le suite bolo ka monto mususu bo voter. To ko sala le ndenge Congo ko fater ko continuer. Tembika ya bi il faut travailler déjà pour que Félix soit deuxième mandat 2023. Il y a est-ce que ouais ça mandat Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ngai na benga kango transition sans Kabila papa biso yé DPS pendant to juni to servir peuple nani ezaka ka minute o coalition FCC cash to kaboli na bango lelo to elisu na union sacrée po to kaboli lisu négociation wana eza mandat na biso te mandat na biso ezali na 2023 oyo to mais to zolité na 3 ans oyo peuple congolais amona lisu théâtre te toza kolité que peuple congolais se retrouve théâtre oyo continue ngobila yana kangizando bon omoni ngobila ngo kino bopeto so kino bopeto na yo nga benga ngo kino bosoto ngobila yede lo côté asana na kata nyosa kama ndenga zo boyo kende akay so kina njili côté kuna akembola kisabatu ndenga zo beta dam kana kuba biloko mususu batu baoze na bongisa Kinshasa ya zo kende ko beta dam alobi azana confiance ya chef de l'état confiance ni chef ye wana ba nommé pe assistant informateur ndena zo lo baboyi omoni muntu lokola ngobila biso peuple congolais nde tozali bakonzi na bango biso nde mobali biso nde tozali mobali ya chef de l'état biso peuple biso nde tozali mibali ya bahomme politique nyonso bato bakanisaka tozali kojimele pe tozotalela so ndenge nini bino mibali yango ngobila kangi zando bato bazolela bon bakangi zando d'abord papa soki okotaki na zando okokai koyoka bango bosoto moko ya kosakana oui mais pendant confinement zando yaki okanga so 6 mois mobimba ezalaki théâtre ngobila salaki na pendant na ba 6 mois wana na ba confinement wana ngobila salaki nde ba théâtre l'air balobi que te papa afongola atika na ta bakombola ta mokolo moko te yango ndo tozali kosenga ke bato ba respecter peuple congolais peuple congolais azana droit pe ya komela mai kolia pe kitoko ko so pe moi salaire ya bien bande ko na est bazwa kimia batika kosakana na biso ba respecter mokonzi ya mboka. L'émission est terminée, caméra yango liboso na yo en quelques secondes, mot de la fin, ba coordonner et puis to kabwani.
Merci Ndeko Hervé d'abord pour l'invitation. Merci na balandignon so ba oti ko landa biso boyebi ke télévision ezaka kangonga. Merci d'abord na confiance au bosala ka biso. Mutu nyonso alingaka arbitre ya peuple. Oya ko finganga wa ko loba pe kitoko numéro nanga ezali plus 243 85 044 10 11. Plus 243 85 044 10 11. Wana okozwa ngai moko en personne arbitre ya peuple. Toza se bana musala na bino, tosala ka musala oyo. Ndenge esengi, ndenge tosala ka yango. Nazali ko souhaiter d'abord na président nanga Jean-Marc Kabound ko yebisa yo ke papa oza papa zala na motema oza commandant de troupes zala na motema munene yebaka ka ndenge ko bossa na idéologie te. Yo na secrétaire général na biso mais bossale la biso rapide ba combattant bazwa ba carte na bango. Ba combattant ba yebisinga arbitre yebisa secrétaire général na président yi nazali ko profiter ko yebisa yo ke président yi 2021 papa nangai tika ete ba combattant yi DPS bazwa pe moi carte na bango e ko sala bango bien po bazala ba infiltrer te po to identifier pe bango malam pe budget ya ba président cellulaire na ba président sectionnaire na sengi bino na lobele yango na média na pesinde bisika bazali bazoko yoka pe moi bien. Daniel Kabeya, merci de votre passage. Merci Ndeko Hervé. Fin de cette émission, merci à toute l'équipe technique, merci aussi à vous fidèles internautes pour votre très réelle attention. Au revoir d'ici là, portez-vous bien.